Okolo Yesu akoya, ako kamata bandemo, kelelo iko beta, pelelelelelelele, ngwaye, mokolo Yesu akoya, ako kamata bandemo, kelelo iko beta. Of the book of the mama, I come on. The book of the mama, I come on. The koye mama, yes. Papa Daniel Mungongo na Mama Dina. En tout cas, merci na ndenge lelo na kolia dongo yo ute pana bino. Nzamba pambola bino. Alongo la mikolo na bato bazo sala na bango eloko te. Abakisa ngwe pana bino. Kwa mso bazo sala na bango ria. Ndeti nani osala ria? Ndeti nani? Bo bata mabongo basala kana. Bakufa na bango. Papa Daniel Mungongo, merci na Osali. Nzamba pambola bino, yona mama. Loboko ya mama, émission loboko ya mama ezalaka wapi? Émission loboko ya mama, émission loboko ya mama. Akati ya DM5 TV, DM5 TV bonzambe loboko ya mama. Loboko ya mama nde cuisine. Loboko ya mama nde nzungu ya qualité. Loboko ya mama nde basani ya qualité. Loboko ya mama tablier. Loboko ya mama eyena kati ya DM5 TV bonzambe. Ba mama to yekola kola ba. Boyeba kite. Sekele ya loboko ya mama. Botuta kite. Sekele ya loboko ya mama. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Oyeba kite. Sekele ya loboko ya mama. Botuta kite. Sekele ya loboko ya mama. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Botuta kite. Sekele ya loboko ya mama. Oyeba kite. Sekele ya loboko ya mama. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama eye. Hey mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama. Ay mama ya kola kola mbe. Osuka libote na yo. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama. Ay mama ya kola kola mbe. Osuka libote na yo. Ai. Loboko ya mama by fire by force. Balifutafuta batatupata batatuvivre. Loboko ya mama leo njo leo itakwenda kuwa. Mama ya kola kola mbe. Ay mama ya kola kola mbe. Ay mama ya kola kola mbe. Osuka libote na yo. Mama ya kola kola mbe. Loboko ya mama eye. Loboko ya mama eye. Nakati ya ni elifal eye. Loboko ya mama. Butuna kite. Butuna kite. Est-ce que butuna kite? Loboko ya mama. Loboko ya mama nde makambo. Mbote bandeko balandi ya DM5 télévision toza awa et pas Yavier Mafura, artiste comédien congolais. En tout cas tozokota tota la vie Mafura ozali esika afutela kana mwana naye kande na sebino toza awa et pas Yavier Mafura. Bandeko nyonso ya DM5 vous a toujours branché na DM5 lelo loboko ya mama avec artiste comédien Yavier Mafura. Bonjour Yavier Mafura. Bonjour. Bon Yavier Mafura.
baoteka nga te ndenge nini nzoto kasi mpo yo tuninga boni sikoyo na français mpe totunaka combien kasi vraiment yo afuka toza awa na DM5 télévision toyo kozwa yo mpona loboko ya mama nayebi te obongiseli balandi ya DM5 nini lelo kolambela bango nini lelo nakolamba dongo plus mbisi ya kokauka ouais wana eza bonkoko mpo lokola eza Londres tika naloba yango na anglais I lamb te dong of te mbisi de kokauka ouais merci going to market. Ok. Pour la couple Daniel Mungongo na Mama Dina. Na le polamba. Na sepeli mingi nzamba pambola bango ndenge. Papa, tam suna na zui fiancé kuna mabeza bien. Oye makas. Chaga. La chaga. Oui, oui, chérie. Merci. Merci, papa. Tout le monde. Congo, hein? Oh, il y a père avec Jésus. Ouais. Ouais. Alors, c'est quoi? Morning of London. Sile, on vous appelle ici. Français, français ne va pas le souci à Minerva Tata Pesa, à Futilangaï. Parce que ça hôtel bien, Nanganda Lido Banzambe. C'est que l'andengoza, Ozali, c'est que l'on m'a comme la Pesa. Kolula ya Mungati. Le second a l'ouli français, la personne Zambete. Mais le baga pour le système Minerva. Mais le français, c'est moi le baga pour le système Minerva. Sinon, tu n'as pas la
1000 francs. 1300. Boso na lobi 1000 francs, 1000 francs mibale. Oyo oza okanga motema boye. largesse part, hein? Les largesses part. Bon, Siboyo, pilipili combien? Banduku ya DM5 TV ndewo yo mona ngawa apotre ndewo mona ngawa na wuri wenje na wuri shuma biloko na wuri shuma neno yo dongo na mbisha okauka kasi le bosho ya olamango efuna zwana no basane na ndako na kwa na buka mbishi na tiango na mai na sume mbishi ya oyo babengaka ngolo na français na yibite so babengaka ngonene oyo mona ekola ekomela miso ye komela penza na tangaye bo na yo kwa basani na banjungu mpo ngana parpare banjungu ngona bimisi sigo ça reste je vais faire sortir les rivières na bimisa mai parce que je sais pas comment on est célibataire donc tout ça la résidence à Vieux-Mafora bande on est à DM5 tout ça vraiment la résidence à Vieux-Mafora. Vous avez toujours branché, vous abonnez massivement, vous aimez page à DM5 Talakaka. Oh yo, na kumi cuisine, na kumi ulamba cuisinier. Ngana kumi cuisine, na zabu sala cuisinier. Oye yale nkamo, uyo mona. Soko yala kinduna tongo mpono ngenge madame oyo dongo po balobe foko lia biloko naturel c'est-à-dire lingolo banene na lingala il faut lia biloko yetiraka donc naturel au tiré là préparé. Bon maintenant je vais faire sortir mon dongo j'ai oublié le couteau. Les couteaux? Oui. Les dongo. Je coupe. Bino kuna izali. Na Londres kuna izali oyo la mona na Londres izali. Hein? Biso wa news izali naturel hein?
zalukula binu te soko nini nzambi neti nga na anglais omona ukosenga cigarette na anglais usenga na yope bien na anglais neti ngai cigarette na anglais nasengi cigarette na anglais give me the cigarette asimok te bende te ndamu melengi tuk masike you not a cigarette oh yeah I drink water et tala kutu. Je n'ai pas coupé ça. Kulamba tulamba kala kubusana. Kutu chance na kanisa kinatia sukali nzoga batiaka Mungu. Angaye. Kulambo izalaka pe pasi Kulamba ya pasi dongo biloko bankoko balia ça donne le corps bien si vous mangez les choses naturelles Viva Frato Tonga. Ma Denis auto bengisa ba comédie qui n'était. En tout cas likambwana na zana ngokanda. Likambwana zana ngokanda yango zo mona Congo to refera kana histoire te. Biso batu to banda makamu na kati ya mboko oyo. Ale ba misusu bazwa bobosa ni biso. En tout cas maman Denise Nyakero tianga na place wana. Papa Fati toza batu akala so bozo tala ba petia lelo yo. Biso archive. Biso archive. Boko bosa na biso te. Ba petit mususu ba servir bango biso ba servir biso te. Carte wana ptoko jwa ngoka. Dema furayo le la rapasi, mais ça la lupango ti. Vandi pa na yoti. Oza la lupango. Régime Kabila pesa bino mapango. Kabila pesa nga lupango. Apesa lupango ko? Bon awa. Jamais. Muta pesa nga lupango papa Fati. Ya upesa nga lupango. Poye ayebi penza ke tuzaba tu ya minzotu wela. Kaneton à l'aisement. Maman Denise oyebi yango. Lubelo. Tadi oyebi yango. Maman Denise en tout cas Nyakero première dame na kata mboka na biso. Lenkamona yole la kaka yango wana. Kubusa na te ndenge na lele boy. Barumpe bo yebisa ye biro na yebo yebisa yebo ndo tata mongwa yako na imbanche tala kutu papa na koma kufanya musika fait loin na kimbancheke na kendaki Sakavubu na kome na Sakavubu boye na lungwa ki ler nini na kumi na kubanga mpona yana ndako mpona nene na yana kwemoko reculer soko na yaki na pays mususu ngai vraiment na kosa na situation nga na zanango botika bajeko botika baje donc Congo futo refelaka na histoire parce que histoire nde mutu epesaka mutu progression so toza ko se référer na histoire te en tout cas ko simba te et puis banda biso no sala opérette nana sala ka lisusu nana sala ka mo théâtre wana nana sala opérette c'est pour cela maman Nyakero Denise nas beleli na yo première dame osunga biso poto zongisa biloko wana zo osana mutsoto bon bana poto na bana poto bana Londres na pesi collègue na ngai Kokodia Nzombo mbote bon mangwa aza moko ya DM5 mangwa waza lisusu ngadedia pe mbote na ye poto collègue to juana ye ojona ngadedia to juana ngadedia ngadedia ala ndio na DM5 parce que aza moko ya DM5 ngadedia mbote na ye mingi to juana ye na minzoto ekoyebana ngadedia Mbalosombo
pauvre Mangwaou, petit nanga siatula, to joua na bango na kati ya minzoto, wela. Et puis sous ba petit nanga yoyo, ba na memara bango na mutema. Saï, et sobe, vie de loin. Ba petit, en tout cas, oh, ça la vient na bino boye ba. Ve tozoka loboka mama. Tozoka loboka mama. Ba vive ma forazola ba dongo. Bon, maintenant, je vais couper les poissons. Sinon, de la linga mungusu, mais mungusu musuni ya la makasi. Ya vitika kana somba ngolo, parce que le ngolo, la chair est balobaka nini? La chair est français. Et ça pète. Faute n'angate, ce n'est pas ma bouche. Hein? Les Français, ce n'est pas la bouche de mon pays. C'est pour cela que je parle ça pour les soucis de Minerva. Ah, biso zana ba commune, to zana ba commune. Oyo kendo samba makala. Ya mwana pena yepsa kabatu. Otindi mwana makala. Oh makala zate. Makala za commune, okotinde pe bumbu, c'est le mbao. Hein? Ma. Bon. Maintenant, les boucas de pilipili, des tomates, je dois mettre seulement comme ça. Bon. Udamba. Loboko ya mama eye. Oyo luboko kwa mama, oyo ya luboko kwa papa. Oyo ya luboko kwa papa. Loboko kwa mama siko, loboko kwa mama mbore na yo. Mère mbore na bino. Mama Dina Kikala. Mama Dina Kikala, mbore na bino. Mama Nana Lumaya. Mama Nanu Lumaya. Nana Lumaya, mbore na bino. Et puis pe na pesi peti nanga goda mbore. Hein? Ah, fil bola papa ilengeli. Bon. DM5 TV. Sikoyo na kutia l'huile na moto. Natia l'huile na moto. Upesi nganzungu yo mke merci. ozola dongo kalinga O tia l'huile. Bon na lamba na parparango sans l'huile. Faut na parparango na l'huile. bandeko ya DM fait vous toujours branché vu ma forazola mbazo cha huile na nzungu na yewe. Et puis na vie mubali muntu ayebi kulamba. Biso tolo moi c'est ayebo. Te mobali soko kena baleteli nyonso oyo yana sasa. O mona moi c'était. Mais biso mission sasa loboka papa te loboka mama. Kasi sikoyo loboko mama siko pe mona loboko papa te. Ah le monde est un pays. Bon. Et quelle chose ça? Bon. Nkolo Yesu yaka. Ayale na bobuele lolobele bela ngwa ye. Ayale oya mwana nziango. Ayale oya makulo yana nzela. Yonkolo Yesu akomenda no tangwa ya yebarwa sebalemo. Ayale oya makulo yana nzela. Ayale oya mwana nziango. Ayale oya makulo yana nzela. Nakendaki Israel na ndoro. Nakendaki Israel na ndoro nakutana ba descendants ya Abraham, ba Moïse, ba Marc, ba lobi fuba yokana na bato yo ba yawo te ya makambo ba koko na bango. Alobi soko Abraham akomaki makambo Abraham te. Soko lika komaki te Marc akomaki te balinga ko te ya nini ya ngwana basengaki maladi ya confinement. Covid. Ba ale Covid ya ba grisi kangama pona nini ba yo sala ki vantage na makambo ba koko na biso ba koma
ngalobi kivantari ngalobi te funa koma Israel biso na Congo tolinga kosambela nzame mingi ndenge nini bakanga ba église funa koma Israel na beti Israel na koma na Israel na moyenne ya ndoto na komi Israel na ndoto boy na kokuta bango nyonso bajana ernion ba sala ernion ndenge nini bango ba yo tutatolo na makambo bakoko na biso bakoma ndenge nini ba yebo sava mafura yo lokolo yawa ndenge yo zo junga kuna lokola ba yo jwilango soko mbongo soko nini ba pesa ka pourcentage ya droit d'auteur et pas na ngai bongo na kenda ko tikila bango bo yuke bo pesa ka pourcentage ya droit d'auteur et pas na ngai na kenda ko tikila bango po ba yana nkana makasi et puis ba lobi bolinge ko lata makambu ya Abraham. Oh, Abraham asalaki boy. Wana yalaki intérieur ya Abraham. Sigonde yo tanga ko linga makambo ya Abraham. Soko ba lubina yo kamata mwana kende ko tikembeka. Oko linga. O yo te ya makambo ya Job. So ba lubina yo zoma lari yo yalaki na Job. Oko linga. O yo te ya makambo ya Daniel. O lingi kaka Daniel asalaki boy. Afsc. Soko ba lubina yo babwaka yo na libola bankosi. Oko linga. Donc epa ya nziame na fungola bino epa ya nziame muntu na muntu ayana lenkamu na ye o nziame akolongesa ye wana bapesa biso na Bible ezali exemple yo pe ndenge yo kama Matthieu asalaki boy Job asalaki boy yo pe zana bundimi na yo kati na yo po Yesu ye moko okumisaka Yesu soka lingo bekisa moto akoloba nini kondima na yo moko ebikisa yo nozomona bino lelo nasali bo na kebu yo moko yala na kondima oyiba ke nzambe ayali nzambe ya biso nyonso ngana lobaka lisusu te nzambe na nga po soko ngana lobi nzambe na nga yo lobi lisusu nzambe na yo ye kuna pe lisusu lobi nzambe na ye o kuna pe lisusu lobi nzambe na ye siko ba nzambe ba ya combien mais soko to lobi nziame na biso to kotambola na bomoko pona nini tozana tata moko alors na yango lenkamo yezela na tia nano tomato na tuta te na okata ga bongo bibumba o tomato ya pomete o ya na sumbi nyonso ya Congo Papa bugindira ya buke engeye Buza otanga nkombo ya Yesu bandeko na ngabo yo otanga nkombo ya Yesu. Bolanda pe exemple na ye. Oh, kaka Jésus mubigisi. Na basongi na yo kaka Yesu akosepela na yo. Bokeba buzala mayela alubaki babenga mibayebele bakoti ba amuke. Bozikeba. Yo zo mona ngana za mundimi nzoka mukolo suka lero bakosambisa ozana yote. Pona nini? Kondima na yo ezalaki kaka nzambe akokisa baposa na yo ale yo olingi na kokokisa ya nzambe te nzambe alobi kotonga te oyo otonga nzambe alobi koya na nkanda te oya oza na nkanda kaka yesu oh non sosolon Hello, mona yibisa bino na Londres. Awa.
Kinshasa ozokomona mpenza napesaka nzambe merci asala mabuma vitre te soko nziama asalaki mabuma vitre okomona tata monene ti 17 soko atumbuli kaka chemise okomona tala ndambo lipa tala mai donc moye te mpasi tubungama ozoyo papa apôtre Daniel Mungongo na mama Dina. En tout cas, merci na ndenge lelo na kolia dongo dongo yo ute pa na bino. Nzamba pambola bino. Alongola mikolo na bato bazo sala na bango eloko te. Abakisa ngwe pa na bino. Po mso bazo sala na bango rien. En tout cas, ndeti nani osala rien. Hein? Ndeti nani? Bo batama bongo basala kani. Bakufa na bango. Basala kani. Ngane tingana senga ka moto te pa nzambe po njame lobi na biso futo za na kimia biso sikoto koma nzambe moto na ywe kita ozoki batozo misengila moto mukolo yoko sala songi musala ya satana oto ya nzambe moto wano senga ki ekotiko te zima fora lobo tozala lubuka na mama wana siko dongo oyo naza otia siko dongo c'est ça des choses naturelles kolamba mibali pesa la vrai le mama mama en tout cas sur la sisi na otindi la bino ngona téléphone sur la sisi kolamba na otindi la bino ngona téléphone atsoko bozwango tata sola pamba bozwango na téléphone. En tout cas, papa Daniel Mungongo apôtre Mukologuya eloko nezao lelawa kaka yomo na sina yebisa kyo liboso. So yebi amuka. Na kanisi mama na ngai aza kuteka oyo. Ma mère vendait ça. Hein? Les poissons de sèche. So ba benga ngo les poissons nini na français. Bino bebo yela biso makamba français. Et puis pe lo na oloba. Botika okosa biso makamba ko tia ba français, ko tila batu ba point na classe ya na français. Botika poneti na Kinshasa wa soko keba ndako mususu. Mwana nena, mwana dena. Mwana truana akota classe te ayolo ba français nana tilie ba po allez sigolere comme na classe o ajouter na cours de base et bon au cours de solo kaka cours de base ajouter bon au cours de solo Français, il y a un belé. Et il y a un erreur français. Et il y a un erreur. Pe koka nangote. Il y a un peu de français na comprendre. Français koka te. Parce que ce qu'on t'a bien. Chemise oyo na français. 7 chemises. Chemise sambo na français. 7 chemises. Vraiment tel un moko. Lobelangai na français 10 mois. Sanza zomi na français 10 mois. Ngaye munoko Pwani ko kangama na français ko. Ngaso social minerval te. Nana ngotena te. Ngaku du chance na oza na zoba na classe. Ba misoso ataza kine zoba na classe. Tamu na zayi ko tanga na zalaki mayele wana zoloba na mwana na ye. Njoka yema ko le chèque. Aza ko zuate. Mena mwana tala ngana zalaki mayele mais soko botuni ba voisin oyo batanga na papa papa na bino zalaka na ye zoba mais na bana en tout cas la bouche c'est bien de vanter les choses hein. Okolo Yesu akoya akokamata bandemo kelelo ikobeta pelelelelelele Ngwaye mokolo Yesu akoya
au kamata bandemo kelelo ikobeta ngakutu nde na yayawa nasengaka na Jésus te bolimbisanga pardon po moto na muntu aza na opinion na ye nasengaka na Jésus te nalanda parole Yesu alobi nini tata oyo otindaki nga nasala mpo na nga nasala yango nakokisi yango ngai yeyo nasilisi misala na nga naza na nga koya kopema epai na yo mokolo suka alobi nakei na nga kopema pembeni na loboko ya mobali ya tata ata naza zobango moto asilisi misala na ye ake kopema na dérange ye me yoka ndenge alobi akotindela nga mosungi na nga molimo mosantu nasengaka nziame mosungi molimo mosantu asunga nga parce que soko na refela na makambo ya Yesu bayekoli batambola na Yesu balie na Yesu bamoni miracle ya Jésus vis-à-vis mais Yesu akufi asekwi bakomprenaki makambo ya nziame te ebongo yo moto ozwi mokanda otanga ye okomprendre ye okokomprendre nziame soko mosengi molimo mosantu evandi epai na yo po ye moko petit Jésus alobi nini les vrais adorateurs Petit Jésus. Hein? Petit Jésus. Oui. Oh, pour le bébé Petit Jésus. Kasi nga saka naga mwana nzambe te. Ah, ça nani. Nazaka petit à confiance en nzambe. Ah, OK, Petit Jésus le baini. Petit Jésus a lobé boy. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Yangwana sikoyo ata uyibi Bible de Genèse apocalypse. De Genèse apocalypse. Soko zana mulimo nziame te eloko te. Il faut senga mulimo nziame tambusa yo e yala kare na yo po mulimo wana soke vandi kate na yo e ko changer yo bo moto na yo po bo kosela ka satana mankambo e ya satana te eza bo moto bebe sibiso bo satana te yo le ba satana bo mo satana bebe sa yo je ne pas mettre du sel. OK. Tu as mon te? Na chaki mungu te. Le boka papa va fora. Abi le boka maman te, le boka papa. Je vais ajouter un peu les rivières, hein? La rivière, Maï. La rivière. Maï. Maï kasi, Maï zela ba kombo ebele te. So lino benga Maï te, o bengi ndako ambisi. C'est pas parce que mbisi la na Maï. Ah oui, nazwa kopo. Je te viens de prendre le copo pour ajouter la rivière dans les marmites que je prépare. Ah là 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 là. Mais ça n'a pas comme belé. Soko yo oh pesa nganda kwa mbisi. Ko trouble na yote. Iba ke mai. Ah, il n'y a pas de mouffounou. Que je finis. Que je finis. Ah, biso alphabet na biso ya bien. Français, va lettre lesbienne. Aïe, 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 aïe. Français, ça va lettre lesbienne. Neti cafetier. Ce qu'on va commis cafetier, autant que cafetier. Si on va commis solution, autant que solution, ou faute. Mais ils ont les mêmes lettres. Côté monsieur soutien, côté monsieur sion. Vraiment. Quelle langue? Maison paix. Va comment bien, te? Ah, c'est ça, non? Yeso ayale agua, Yeso ayale agua. Yeso ayale agua na beso. Ngai misuni nga utikala. Ah, jamais. Oye ko leksa di kutita. Ah! Oh, mama kelerer. Misuni, ngai misuni nga utikale. Mama. Ah. Comme ça vraiment donc moyen.
na banda tongo na tala botina poko parce que si balingo sala marche ngabe bombi no bolingo sala marche bozu salaire nanu te abio soko to boy to soko pesi biso nokite to ko sala grève ngabe bo sala grève te tiens c'est apôtre Daniel Mungongo na kutana na yebo ya kaviringa na jui moi loko na lie ta papa ya maman papa Daniel Mungongo en tout cas toza très kitoko on a kataki mais yo mo yebi conjugation ya kinyo yo ndenge to vivaka donc moi été en tout cas na osala pe tunga pe na yata kuna na visiter ata ou visiter poso na kanisi biso mbuka oyo pasi sinon te so pasi yango ezozala faute na biso te faute ya intellectuel. Oh, je suis intellectuel. Mais solution, bazouaka te. Ya on a tout na kabango. Salomon azalaki roi. Salomon kataka ndoto basi mibale abawela ka mwana. Est-ce que ça a diplôme à droit? Joseph alimbola ka ndoto Potiphar. Azaki licencié. Toluka sagesse ya Nzambe. Ya mwana okotsa biso bolingo, ya mwana kopesa biso mayele, ya mwana kopesa biso boyokani. Mais surtout ça kaka na mayele ya kotanga kati na mokili oyo ekosimba te po eza mayele ya kifantara. Oh moi je suis, oh moi je suis, oh moi je suis. Boko linga ba welana. Oh kuna zomona, muninga na totanga na ye classe moko, ndeni na koma place wana, ngana vanda boye. Ako linga, abota ba rubrique. Ako linga bota ba rubrique. Pobo kendeke na ba dispute. Mboge za tina ya ba dispute te. Mboge za tina futo yokana po eza ya biso nyoso bakoko na biso batikela biso to fungola mayele ya Nzambe to longola mayele ya kotanga mayele ya kotanga banda awa na Congo to mona ka solution moko te na yebite bino mo pe bozo yeba ngona conscience na bino est-ce que Congo ba diriger ka ngona bazoba Congo va diriger ngona bazoba si Congo zo disait la diriger na bino be intellectuel bon là ça qui est intellectuel qui intellectualisme na bino qui intellectualisme ça na ba dispute te ba débat qui intellectualisme ça na ba dispute te ya propre intérêt qui intellectualisme ezalité que po onyokola baninga tango ndimi ozala mokonzi il faut ozala travailler. Il y a peuple. C'est ça. Jésus Koutou, oya tondi semangouya, asukula ki baye koline makolo. Poni boko salabo. Nzamba lobiango, c'est que l'homme semera, c'est qu'il moissonnera. D'autres luka bolamu entre nous. Surtout luki bolamu entre nous. Yo mona bino pe boko sana bino calme. Bozo la calme. So bino pe ba intellectuel bozo la agité. Pourquoi? Bozo que na vérité te. Esprit à vérité ezalité. To luka esprit à vérité. Boko Congo ezamboka moko dari pe zaka kabongo. Ba Congo ezamboka chômeur ba ko futa ye. Congo ezamboko ba ko futa chômeur ba zo futa ye. To longola ndemi tema mabe. To linga to tonga bondeko bolingo pende boza wana ba intellectuel ngo kende ke église bozo kama te ya te bola esprit ya Nzambe kati na bino botia sagesse ya Nzambe liboso intelligence na bino elanda sima. Pardon si je déclare parce que je suis peuple congolais, nous voyons les difficiles tous on a passe. C'est pour cela que je déclare. Parce que l'homme qui ne déclare pas, si nous ne déclarons pas, comment est-ce que vous allez savoir? C'est pour cela que je déclare que demandons l'Esprit de Dieu entre nous, et nous les peuples, et les intellectuels, et tous ceux qui dirigent. Demandons l'Esprit de Dieu que nous tous nous soyons un. À ce moment-là, et nous aurons les progressions dans notre pays, et nous aurons des choses vraies dans notre pays. Parce que Dieu mettra sa main sur nous parce que nous marchons selon sa volonté. Si nous souffrons, nous ne voulons pas marcher selon la volonté de Dieu. Nous marchons selon la volonté de chacun de nous.
Chacun de nous a des pensées différentes. Mais si nous marchons selon la volonté de Dieu, et nous serons même pensés. Parce que c'est le même Dieu qui nous dirige, c'est le même Dieu qui nous enseigne dans nos esprits. Permettez-moi de dire cela, parce que si c'était bon, même si c'est bon, s'il n'y a pas un homme qui parle, comment est-ce qu'on doit savoir? Permettez-moi d'avoir parlé la langue française, je ne suis pas français, mais je parle le français parce que j'ai le souci de minerval que mon père a payé. Parce que Dieu a dit, Zalandenge ozali, sepela na makambu na pesi yo, ko lula ya muninga te. Ya mwana na lula ka français te. Na lula ka yango te. Na lobi na lula ka yango te. Na loba kango po na souci ya minerval tata na nga futila ngai. Na bigogo maître zako betela nga na classe. Féminin de là, de lait là. Nga soko na lobi, féminin de lait quoi? So na lobi lait. Non, non, go. C'est là. Au monde, papa si wana. Na ko lamuka tongo tongo ya okende. Ya mwana lobaka français. En tout cas, merci papa apôtre na maman papa apôtre Daniel Mungongo na mama Dina mbote na bino loboko ya mama mama Dina loboko ya mama oh ngana sai loboko ya papa oh ngana olia lelo na mutu alie soso ça si parce que ça c'est parce que Dieu a dit que je vous donne les choses vertes pour votre nourriture. Ça vous doit servir pour la santé. Merci. En tout cas, je ne dois pas partir trop géant. Je dois partir seulement très courte. Papa Daniel Mungongo, merci na osali. Nzamba pambola bino, yona mama loboko, nzamba pambola bino. Nde bosali ya bike, nde bosala ya minene. Ezaka bongo, to senga na nzambe, d'inspiration eya pour tout beta moi eloko. Na yoka ko lobaki ke futo sala moi émission. Na koluka professeur moko sikoyo na koluka professeur moko to sala émission penza ya bien na ndenge ya po na loba makambo ya français. Sikoyo okende penza sikoyo na kokoma. Na kolakisa ndenge ba koma ka ba phrase mu ba français mususu. Net maison ngana kokoma ngondenge bino bokoma ka te. Po wana za maison te ezali maison. Maison ngana koma ka ngo boye. M E Z O N, ça fait quoi? Maison T. En tout cas, nous avons milai au kamatiba A na I au commission E. Depuis quand? On a eu au commission U. Depuis quand? Hein? Net fou. Ngana utanga ngo fute, na kutanga ngo foi. Fouté. Parce que on a eu Ezawana. Ozomo. Fou. Total bakomaka ngobi. Total. Fille. Ngazo pesinga fille. Na koma fille. Na okoma ndenge ni. F. I. Y. E. Et pesinini. Fille était. Mais obino bakomaka eza fille te. Eza fille. Fil. Dema. Oh, so bwana nzungu nani? Nzungu na ngati. Ngeyo mtu sana babiloko. Ngamu tunaza kuparpara. Singo na yona ngati kuna. Ngamu tunaza kuparpara. Relax sana. Oh biloko ni. Dongo. Oh, nazomona. Bisa kauka. Ngeyo mtu zola. C'est moi qui préfère naza ngamu tunaza kuparpara. Yo penza yo ka. Ngamu tunaza kuparpara. Bongo na hotel banani balamba. Ve. Na grand hotel kuna.
Fona yeba loboko ngana ozila fona mengana. Olingo yeba loboko nanga kasi yango. Eh. Vous pena biloko na yeba ngo pena. Soke pena olamba ngo bebie. Oh ya kan tsinga ba bebi mina ngo malamu. Po yo lo ngona loboko nanga. Eh vie loboko na ndenge kana yeba ndenge olambele lubuna yo. Bobo ngisaka lengala. Yango wana nga foto nanga malamu. Soko tuninga boni. Boni vie na oyebisa yo teka ngati. Bilo msibo mwana kama nsingo zetu na bitoko mebuna mweza na ngoma longa. Na wayeba mo venga na wafana no afana angana di mama. Na lambia ngona français te, na lambia ngona lingala. Na lambia ngona lingala. Ngapi na waza analia ngona lingala, na meka ngona lingala. Ema façon na dongo. Dongo. Acha mbisa kwa kauka. On a mis les poissons de Nazo lamba na mbisa okauka, les poissons. Les poissons embaumés. Oui, les poissons embaumés. Ndenge siko chongo na dongo on benga les poissons embaumés glissés au bouillon de tartare. C'est ça. En tout cas, il y a du français. Ah, venga français. Tu as lisé? Ah, venga na tanga na tableau na komona kae. Na ninga na sili sa mena tanga nini ya onda muna tikele be baleki bazo tanga. Ouais, c'est ça. Faut y aller motema malamu. Ah. J'ai fini ka pontunga wana go benga ba voice ba ya to liba te belé. Ah, ça le logote. Et il y a un gros exemple au Monga Ouessé. Tant que de na simolio tel angle le sous boye comme. Ou tel angle le sous te changer forme. Ah, Ndiaye. Come on, I tend to. You go to Sumbati Kuanga de Tuasa. You go to Sumbati Kuanga de Tuasa market. You speaking not English very well, but Vraiment, so bombe olia lobby. Oh, apporte Daniel Tinde la Madina. Olia lobby. Na olia lobby. Na osomi la lobby. Balia gambongo te. So lia. En tout cas, ba lobby biloko ebeli. Sikolo kola biloko ebeli. Nazo lukilango aspirine to paracétamol pour assez abeli. Donc à vivre. Loboko ya mama. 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 Ngana zo sila ka le mu da okata maka. Loboko ya mama. Loboko ya mama. Loboko ya mama. La main de maman est venue. La main de Mimi est venue. Et ma fwana ki na le mu gane na wasile kata. After beaucoup de maman. After beaucoup de maman. I come on. Beaucoup de maman. I come on. Ki chabola pele ki boka. Ekoye mama. Yes. Je n'ai pas rodé le mungo. Merci. Je n'ai pas rodé le mungo. Vraiment, il faut que belli. Le belli, il faut pas que l'angoisse aspirine. Il y a un peu aspirine. À quel hôpital? Ah, me dit que vous profitez de ça, vous avez déjà. Ça qui vient, ils sont venus à faire les lemons de Mtigata. Et où Katanango? Oh, nous avons connu ça. Mais la mise de pour la vie, donc, est-ce qu'il y a des lemons? Bon, il y a un monde à mon toy. Ah, vema falambi, vema fualambi. Ah, ngasko mbidika nazolia.
Après, on a un quatre macambula, on a mis les bongi, bongi. Pour tout le monde, on a maman balamba, bakingani, basongolo, pakala balamba. Pour que ma fourra lambi, dongo, bachembi, ça au cas. Les poissons ont moumé glissé au bout de l'état. Moi, ça y a un ma, y a un Vamos. Bon, allez, on doit une messe. Non, c'est la bonne. Ah, ouais, le beau à ma mère, donc c'est qu'on l'a mis en a formé le beau à mère. Na le beau à mère, la formule le beau à mère. La côte place est pas naïe. Le beau à maman. Maintenant, je vais manger. Mais une seule chose. Et bon appétit d'avance, hein? Ah, merci. On avance, on reste, tabac, on va aussi que l'eau. Petit pour la personne a bon appétit d'avance, c'est la reste, c'est il y a loboko ya mama. Loboko ya mama. Je mange Daniel Mungongo apôtre. Ozo songisa milimo ya batu na nzela ya Nzambe. Merci. Kitoko. Na sepeli mingi. Loboko ya mama, émission loboko ya mama ezalaka wapi? Émission loboko ya mama, émission loboko ya mama nakati ya DM5 TV, DM5 TV bonzambe loboko ya mama. Loboko ya mama nde cuisine. Loboko ya mama nde nzungu ya qualité. Loboko ya mama nde basani ya qualité. Loboko ya mama tablier.